Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check. Bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote na mabota nyonso. Nzambe apambola bino, apambola bino. Eh, mbote na ngai nazopesa na papa Mutombo Sibo, bosa na biso oyo amesana na biso kokotisa biso na bandako ya bato. Yango napesi ye mbote mingi na Allemagne. Napesi mbote na balandi na ngai nyonso oyo basepelaka na mama Jose, napesi bango mbote. Nzambe apambola bango, apambola bango. Napesi Nzambe na ngai merci oyo azobanda na ngai na kokotisa ngai na bandako na bino. Azala Nzambe na ngai na Nzambe na bino. Oyo nyonso tokoloba ezala mpo na malamu, ezala mpo na kosunga bamabota, ezala mpo na kosunga bana. Tosengi na makila na ye tozala balongi na kombo na Yesu. Amen. Lelo balandi na ngai, naza na lisolo oyo tokosolola pe tokopartage mingi na lisolo wana. Eh, lisolo wana eza lisolo ya bato oyo bakabaka te, mingi mingi na bana oyo tozobota. Ndenge nini tokolakisa bana kolia na bato, kovivre elongo na bato, kozala pe bana malamu na ba foyer na ba mabota. Eloko wana ezopesa biso pasi, biso ba parents, surtout biso ba mama. Ndenge nini tokoki koyeba bana ke bana nini oyo toza na bango, mwana nini akosunga libota, meme yo okufi, mwana nini akoki kotelema pe akarde bana nyonso elongo. Toyebaka te. Ozomona kaka moto akufi atiki biloko, biloko etikali mwa ngonga moke, eloko moko te ezali. Bana bakabwana, bakomi kote na kote, bazoyokana te. Bana bakomi oyo atie moninga poison, oyo atie moninga boye, koyokana eza te. Bana bakabwana mpenza, omoni ke libele libela. Bana baoyo na baoyo batambulaka te, bamonanaka te, kaka likolo ya biloko ya mokili. Nyonso wana tolakisi bana na biso kokaba te, tolakisi bana na biso kopartage na baninga te. Oyo yo oza nango nde ozopesa bana. Balobaka ndenge mwana mwasi azali ndenge mama na ye azali, ndenge mwana mobali azali ndenge papa na ye azali. Nyonso wana ifo toyeba kobokola bana na biso na bolingo, ke yo kozala libela te na mokili oyo, bango batikala bazala bomoko, bamona moyen bazokende liboso. Na lisolo oyo naza na lisolo moko nazoyebisa bino. Ezalaki na mama moko boye, abota bana na ye 5. Bana basi bapusani, aboti liso bana mosusu te. Na kokola ya bana ndenge bazalaki kokola, aye kotala, alobi nalingi nayeba bana oyo. Mwana nini oyo kanga soki natie moto na se oyo akozala na bolingo. Totikeli ye pe biloko, atikali pe asungi baninga. Ayebisi mwana liboso, alobi alambaki te journée wana. Tango mwana liboso aye, abengi ye na chambre, ayebisi yo, yo nde mwana nga liboso, nalingi yo mingi koleka bana mosusu, nazopesa yo mbongo oyo lelo nalambi te, toza na eloko te. Kende omoni mama moko alambaka madesu boye, okende kuna osomba madesu olela ka wana. Tango yo okoya wa opangusi kaka mbebu na yo lokola moto osali eloko te. Baoyo lelo bakolala. Mwana liboso akei asali kaka ndenge mama alobi, aliaki loso na ye kuna na madeso, apangusi pe mbebo, aye avandi on dirait asali eloko te. Wana mokolo ya mibale asali lisusu je wana, apesi mwana ya mibale. Mwana ya mibale akei pe alie madesu na ye na restaurant, asilisi, aye lokola asali eloko te. Mikolo eleki lokola ba 3 ou 4 jours, mama asali lisusu eloko wana na mwana ya misato. Ayebisi ye, papa lelo nakolamba te, bandeko na wana bakomi mikolo, yo oza nanu mwana moke na oyo, me yo okende nakotinda ba mosusu, kende yo kuna olia madesu na yo, oye oyo ovandi. Mwana misato atali alobi, ah mama na ngai, ngai nake kolia madesu baleki na ngai na nzala. Alobi bongo ekosala nini? Kende olia, yo okoki mpe bango te, yo outi classe na nzala. Alobi te mama. Ngai nakokoka te. Abe soki okoka te etali, alobi te mama apesaka, nakokoka. Mwana aye, bamoni kaka ye na sachet, batieli ye biloko wana, aye azulutu, apesi oyo, apesi na ya mokolo wana, apesi bango nyonso, bana balie. Mama atali, alobi mwana oyo aza mwana ya bolingo. Aye kosala mosusu mosusu wana aliaki na restaurant, asilisi, aye koaplike ye ya suka ya suka, aye lisusu, alobi mama ngai nakoka te. Abengi bango nyonso, alobi mama apesi nga mbongo, tokende boye, toke kolia, toliaka biso nyonso. Mama aye komona ke na kati ya bana oyo nayaka na bana mibale oyo baza na bolingo, ata ngai naza te, bana oyo nde bakosunga baninga, meme na famille na ngai, meme na makambo nyonso, bana oyo nde bakosunga baninga. Tala mama moko asali bongo mpona koyeba bana. Me omoni ndenge toza boye, eloko ya kokaba, eloko ya bolingo eza eloko Nzambe nde apesaka bato. Eza lokola likabo, ndenge moto ayembaka, moto abinaka, moto aboye azalaka na don moko ya boye, azalaka na don moko ya boye. Meme kokaba, meme koseka na bato, kopartage eloko oza nango, eza bolingo oyo Nzambe apesaka moto na moto selo na ye. Soki bapesi yo yango te, okoki kozwa yango na makasi te, mpe okoki kokaba mpe te. Eloko wana eza eloko bapesaka bato. Soki otali na bana, omoni bongo, mama bondela mpo na bana. Na butu bana balali, okei opangusi elongo, lobi Nzambe, nazolongola motema oyo ya mabe na kati ya mwana oyo, nazotya makila na Yesu, nazotya motema malamu, nazotya motema malamu. Maloba na yo ezotatola, ekosala mabongo mama, mpo oza na pouvoir. Mitema ya bato eza na ndenge na ndenge. Jésus Christ atambolaka na badisiple na ye, bayebaka ye te. Apesi bango lisese, alobi bato nyonso toza lokola bilanga. Moto akoki kosala bilanga na ye, ere ya kobwaka bakrene na bankona, ayaka azobwaka, atelemi azobwaka, azobwaka bakrene wana. Mosusu ekendaka na mai, mosusu ekendaka na libanga, mosusu ekendaka na nzela na nzube, mosusu ekendaka na mabele ya malamu. Alingi koyebisa bango nini? Bilanga toza lokola bato, ndenge mokili ezali, bakrene ezali mitema oyo Nzambe apesi biso. Ye oyo ngai nazoloba eza kuna te, eza lokola bakrene oyo ekendaki na mai, etyola, ekei, esali eloko moko te. Bakrene oyo ekendaki na nzube eza lokola motu oyo abundaka kosala bolamu, me ozomona azokoka te. Asali bolamu, ayoki kaka liloba moko, alobi Nzambe, ngai nasali bolamu, tala makambo eye koyelanga ngai, bolamu oyo bolamu zoba. Abandi kobunda na bolamu oyo ye azosala. Nde bakrene oyo ezalaka na banzube ekolaka na difficulté, mosusu ekufaka, mosusu ebimaka etengama. Nde bato oyo bazalaka azokoka na ye te, sukasuka omoni alembi na ye. Bakrene oyo ekendaki na pembeni ya nzela nde oyo bato oyo bazalaka likambo aza nango kaka na minute oyo, minute moke oyo, abosani, abosani, abosani. Ah, kanga na vanda. Bakrene wana enyatami na makolo ya bato, eleki nango oyo ya mabanga. Bino nyonso bozoyeba nde bato baza na mitema ya mabanga, ata akoti kindoki, jamais akotubela yango te. Ata aza na souffrance, jamais akoloba yango te. Soki alobi nakopesa te, akopesa te. Motema libanga, motema ya makasi ya libanga, ekopesa nkona, ekopesa fruit te, ekobota te. Me motema krene oyo ekendaki na mabele, yango ebotamaki, ebimisi mbuma kitoko. Nde omoni toza na bana, omoni famille mosusu babimisi bambuma kitoko, bazalaka bato ya esengo, bazalaka bato ya kokaba, kopartage, seke ekei na mabele ya malamu, esali mbuma. Ndenge toza na bana, chaque jour il faut kolakisa bana, faut kopartage. Meme boza na bana na poto, tozomona bato ya poto bazalaki awa kala. Ozomona moto ya poto soki aye, meme chaînette aza nango kitoko ndenge nini, akolongola, apesi moto, akamwa pe te. Meme sapato akopesa, azozonga na valise polele, akabi nyonso, akomi kozonga polele. Kaka badiabo, badiabo na bate batabisasa boye na boye. Nde bancrene oyo ezalaka na banzube ezokola na difficulté. Me ya mabele ya malamu ti lelo bakabaka kaka. Soki obengi e naza na boye, okomona kaka motema na ye, ah, soki napesi bango te, nani akopesa bango? Omoni atindi, soki boye omoni atindi, ye azokamwa te. Mais efo kolakisa bana. Soki olakisi bana eloko nyonso, olobelaka bana na biso, esungaka na nzela ya priere, na nzela ya kobondela, bana bazala bafruit ya malamu. Lelo soki otie motu na se, biloko na yo, mwana atikali nango, azogere bafamille, bazoya, omoni azwi kamwa eloko apesi, baye kosenga. Bamosusu basombele bato bacercueil na kati ya mboka oyo, bamosusu basalele bato makambo ya minene na kati ya mboka oyo, ayebi mpe moto yango te. Bamosusu ndenge naza boye, omoni atindi biloko, mama Jose, kenda na orphelinat, kende opesa. Ayebi bato wana te, ayebi ata ngai kutu bien te. Mitema oyo ya misuni, mitema oyo ebotaka, mitema oyo ya malamu eza lokola ya mwana wana, mwana wa liboso. Kende olie biloko, alie biloko, asilisi, aye avandi, atali misu boye, ondire asali eloko te. Wana aza nani? Aza Kayen. Soki otikeli ye bana, bakobika te, akoboma bango nyonso. Nde bayaya, omoni lopango batiki, achange mikanda, ekomi ya ye moko, baleki bakoma kuna te, abomi mosusu, babomi bapoison, ekomi koleka na awa. Bana ya tata moko, mama moko, motema mabe oyo abotama nango. Me ntango yo okotala bana wana malamu te, okoyeba te, okoyeba te oza na kaya na kati ya libota. Mosala biso bamama toza nango yango wana, tosunga bana na biso, totika bankona ya malamu na se ya moi oyo, oyo ekosala bafruit ya, bola, ya, ya, ya kitoko. Tosala misala ya malamu, ta yelo okufi, balobi oye mwana kingandi boyi na boyi. Tozala mpe na exemple, biso mpe tokabaka, bana balandaka oyo biso tozosala. Opesi moninga kei, otilisi ye loposo, e bazoko bazalaka boye, e boyi na boyi te. Bandeko balandi, tozala na mitema ya mawa. Lelo tokomi na suka ya mbula, oyebi ndenge otiki bandeko awa, oyebi baoyo batungisaka mwa eloko na yo, basomba ata mwa soso mokolo wana, ekozala esengo. Soki balobi Nzambe apambola, apambolaka ya solo. Tomona bato oyo bazalaki na biloko, baliaka bango moko, bakweya bango moko, bakomi kosenga bato. Tomoni oyo azalaki kokaba kokaba, jamais akauka. Nzambe aye kosuntulela ye mwana moko, asungi ye. Mpo na nini? Bolamu oyo alona ekendaka pamba te. Bolamu nyonso ya se moi ekendaka pamba te, ebotaka nkona, ebotaka malamu. Tolibere maboko na biso, meme bapapa, meme bamama, totika yokomi koya na eloko nyonso. Banda boyebi mbongo eza, moto asenga oyo ata valise eza ya koteka, asenga oyo chemise eza ya koteka te. Tozala ndenge tozalaki, tolakisa na bana na biso. Oza na poto, bana na yo bayebi bandeko na yo awa te, oza kaka bana poto. Mwana akaba te, mwana ya poto aya otambola, azongi na biloko nyonso, azokaba te. Oyo ndenge balakisi bango kuna te. Éducation na yo ekosunga avec prière. Nzambe akosala, akopesa bana mitema malamu, bana boboto. Batali boboto na yo, boboto wana ekofuluka ntina bakoko na bakoko na génération, mpo oza moto ya motema malamu. Soki oza motema mabe, Nzambe akopinir yo ntina suka na yo. Bandeko, nayebi ke oyo ngai nazalaki nango yango wana. Systeme ya mama wana esalaki ngai ka bien. Ntango ateste bana na ye, aye koyeba mbuma ya mabe, ayebi ke oyo azali malamu, ezalaki malamu. Biso mpe ya mabe tolongola, ya malamu tozwa yango. Maloba na ngai toujours nalobaka, ezala boboto na kati ya libota, ezala koswana te, ezala maloba mabe te, ezala bomoko, mpo tokoka kokende, mpo mokili oyo eza ya biso te. En tout cas, nasuki awa. Napesi bino nyonso mbote, baoyo balandaka mama José. Nzambe na lola apambola bino, apambola bino. Tokomi na mileko oyo ya mabe, tozala na mabolongo na se, tobondela mpona tosukisa, tobondela mpo Nzambe azala nsima na biso, nyonso eleka malamu. Napesi bino merci na nkombo na Yesu, amen. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.